Oh Nzambe. Concert ya ba deuxième femme eluki ba problème. Concert ya ba deuxième femme eluki ba problème boya boya bokota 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 bokomante bokomante concert ya ba deuxième femme eluki ba problème. Mama kuna pe alingi oyo aye mobali, mama kuna pe alingi oyo aye mobali. Boyoka message Harriet Kazinga moto aza na lisolo. Mama kuna pe azwi oyo aye mobali. Concert ya ba deuxième femme eluki ba problème. Bokota, bokota, bokoto, bokoto. Mama azwi ya ye mobali. Internet ezozika nzambe na ngai internet elingi ezika concert ya ba deuxième femme ecree ba problème biso nde totindaki yo te biso nde topesaki yo ide te yo moko olukaki ba problème na yo bolanda Ariete Kajinga Nzambe nzambe mama basi ya metisse bazala nde na chance boye Koffi Olomide est-ce que okokoka Po ba information naza nango place maman Aliya ake kokweya Koffi Olomide okokoka okokobeta concert Aliya afandi boye ozobetela Aliya concert Nzambe hey, Yesu hey, Nzambe ya ngai bo protegele nga Koffi Olomide sim Koffi Olomide place oyo mama Aliya akei mama naza na makambo awa ematie etondi efandi Est-ce que boko koloba lisusu bato baaloba place ali akomi wana ah mama nanga nzambe hey, yesu hey, hey, ba métis basala bino nde nini hey, ba métis basala bino nde nini place oyo mama ali akomi deja place oyo mama ali akoti kofi hey. Hey, hey, hey. Mama, ma métisse, ma fille de chance, ma fille de chance. Tika ta Karine Pandora, aloba que non, la maman de métisse aux cheveux bouclés. Ma métisse, ba un problème, hein. Ma métisse, ba lokolo pete, alokwa biso te ba zozo lokolo kilo, maman depuis to fanda to kanga maka pion. Aliya mama Aliya tu Aliya okobomela biso mopao mama mama santa Aliya Aliya kote okokoma na Aliya okobomisa Koffi Olomide Aliana.